mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali isungi na ngai. Tu as du courage, tu viens, je viens récupérer, je viens récupérer mon enfant. Ma fille. C'est ta fille. C'est ma fille biologique. Peu importe son nom, peu importe son nom. Merveille Mabana. Peu importe son nom. Oui, mais acte de naissance, ça y Je est. te dis, mon cher. Le nom de son père. Acte de naissance, ça y est. Peu importe son nom, c'est ma fille. C'est mon sang. C'est mon sang et ma fille. Tu te trompes, mon frère. Ah bon? Tu te trompes. Tu ne peux pas récupérer cet enfant. Elle m'appartient. C'est ma fille. Je te dis. C'est ainsi que Ok. tu me payes. C'est ainsi. Nazaki bolone na yo. Nazaki zoba na yo. Na détruit le mariage d'Anaï à cause de toi. Quand tu crois que j'étais naïf, moi. C'est ça que tu croyais. Ok. C'est bon. Et maintenant tu deviens cette fille. Être ton enfant. Allez, moi na yo. Sache-le bien que c'est mon sang. Allez. C'est mon sang. Allez. C'est Allez mon partout. sang. C'est mon sang. Je vais Allez. Tika moi. Serge, tu ne vas pas. Allez. Tu ne vas pas. C'est mon sang, je peux le récupérer. Allez. Je vais te dire ceci. Écoute-moi bien. Je vais te dire ceci. Ok? Au protéger qui mariage na yo. Oye kosundola nga mwasi pour nazaki bolole na yo, nazaki zoba na yo, na bebisi mariage na nga. Na bebisi mariage na ngai. Ah, tu me croyais naza bête, naza fou. Hein? C'est ce que tu croyais? Alain, je vais te traduire en justice. Ok. Oui. Merci. Bravo. Non, mais mon Allez-y. Allez-y. Non, mais mon justice, Alain, c'est ma fille, je veux la récupérer. Ok. Naïb Suyo. Bravo. Naïb Suyo. Ok, l'homme connu. Donne-moi les jours. C'est pas toi. C'est pas à toi à retourner dans ma permission. Je le ferai quand le temps me permettra. D'accord. La permission. Qu'elle n'est partout. Qu'elle est fundangaï ton sang. Mais pour ton information, moi, nous avons yoté. Elle s'appelle Merveille Mabal. N'a déclaré un état civil. Nous avons moi, c'est mon sang tout ça le mariage civil. Allez-y. Qu'elle nous funda. Vas-y. Encore une chose. Sache que moi, nous avons la carte de mariage. Aza moi, il y a papa, il y a papa. Oh, il y a vivre dans moi soir. Allez, funda, qu'elle est partout. Allez-y. Allez-y. Calme-toi. Ok. Calme-toi. Je vais commencer. Ça va passer. Au centre. Serge. Makila babe oloba. Et obeli la mwana. Irresponsable. Et là, vous comprendre que ezalaki mutation moko brusque. Donc il y avait un collègue.
Petite sœur, ngala ngasaki Mwanda na ville. Nzoka okomi na Mwanda, ojusu mutuka okoti na ba village côté oyo bakena otinda ngai imitation na yebite, soki ezalaki punition moko indirecte na yebite. Encore ba conspire comme bango bongo, c'est eloko moko boya il a punir yo. Souvent ça n'est pas vraiment en bas ko côté mon fait fo mo. Bon bon venez courir zaki. Et puis Thérèse ya courant ya groupe. Ah 20h bakati. Soko lali compagnie na Nio. Ah et donc na yebisi yo Nio keloko pamba. Ah de soki na ndaku na ngakuna na esika ngo na nazalaki bangalie ya ndaku ngomba po Nio kati mangalie ya. Nio kalinga ngalie ya. So bwaki kana ndaku sola. Soko bwaki kana ngalie na ndaku Nio ko ya. Dotina na mbetu donc faut tia ngalie ya po Nio. Ngolo bibalo so sali ya bombwa. Na yebisi yo poza na ngalia dia oza na libanga monga noir soki eta musuba suyo kanga kesika wana soki te moyi onyoka swanga ko onyoka swanga defo libanga noir de libanga monga noir ya absorbaka venin so oza na ngote c'est très grave bino awa ça va biso ndeo tikaki biso ndeo kuti biso nzamba batela biso ya toza na biso ndenge nini mosantu ya mosantu na kokolo basali desa yango bana boli ya akomo loba benga pe même so na kekuna. Non, adresse na bango ezana wapi na. Yo zali kala na nini na métier 7e Maria. Rosi. Olutinga. Yana na kai. Abaso be nga yana. Ndombe na pesa be nga yana. Nga mama. Boni nazali. Yoka mninga no pakenda libala yo pe. Oboya. Obi ko mo la passe. Koto libu tiki pona baba sko tamwali. Nena moto te na tamboli nanga bien bo ya banga lotinga lelo na loto makasi lo pena na lobaki journal lelo eleka te fona ya na sola na yo to sala musana ko tino ko na mo ko banga ke makasi yana kalenga ke kisoda lo kwa kata kisoda kanda ne tika na sala boy ata to lana ya mina sala boy ya muna na nzela na mutu na sina koti tinene na banga ya ba double ko ya wana po oncle Sekatin azabu no kakanda kan non seka pa ni azali tambo Sekatin yes Sekatin piwa kula na pasa ndo mwenga nde piwa banga basi nde ya bando zakaswa kutika piwa na mwasi ndo lelo tu bomoni piwa lelo lingani basi te pa maintenant là qu'est-ce que tu fais dans la vie no ko lo te na nga kaka bitambola tambola kaka maintenant on vivre comment quand on vit une relation, oncle, aucun tika. Au jour le jour. Et tu crois qu'à venir au concert, on est... Non, ok. Excusez. Yani loko ezotungisanga makasi oyo so na vandi nazokoka pasi na bina yebisa yo mpo na ngai aza camarade ya mosantu tobandi lelo te na olinga te mabe moko boye un jour na vie eyeli mosantu nga mpe naza innocente nango nzambe osepela te yani oyebi mama oyebi nde tovandaka boye tozala na secret moko ya monene oyo bino boyebi yango te secret oui oncle secret nini oloba te mtu ya likambo soki so bibo otika pete ifo loba kaka secret yango ya nini yana mama omoi nde toza boye mosantu azalaka mobali ne moko boye nkombo na ye Serge mobali ya kala abala mobali te mobali ya kala te Serge na ale bazali bacamarade siko ale onde mutabeti muninga te mama ezalaki boye Serge azalaka mobali ya mosantu Serge azali na mwasi na ye na ndako azalaka na mwasi na ye na ndako sikoyo liaka nde avuta na mosantu aoya mpe mpa na biso na ndako na biso tona ofutela na Debora ande koya wana mosantu oyo akomi na zemi sikoyo abangi ke na ndako na ye libala ekoki kokufa asololaka na Alain abima lokola ye mobali ya mosantu donc olingi oloba ke Alain azali
tata ya mwana te, c'est ça? Ya solo. Ale bazana bolingo na musantu te. Oya na ndako wanga ndenge ba ikosala makambo kobala. Ezaka mavwanga ko basala lokwa ba profil lokwa ale mukolo zeni. Serge. Lokwa nani ale mukolo zeni. To ale eza. Yo yebaki makambo wana? Donc aller à salle de couverture il y a Serge. Oncle, bisoto oya oncle na ngai. Oboya na yo pwana ya ka yesa mama na mosantu. Oncle, moi ikamboni zeno me bandele na ndeko banga, po ezeki no makampo, ezeki ya famille na ko bimisa bongo te po mosantu azeka na zemi. Siko mosantu esika zawana avanda na nani? Avanda na ale. Ale wana kwa ya kuzoea, ndefuna na ale wana. Comment? Na zara na fiancé na oncle. Fiancé wana kuta kenda ale na mosantu libale koma siko tena c'est là. Ah? Libale koma ya solo siko na minute yo ale na Serge ezo simba. Oh. Kala wana olobaka te siko motivation na yo o ememi yo ya kolobana. Et pas maman mosantu lelo ezanini. Oncle, tinga na ye awa po na Serge na Alain ezo simba te. Serge aza pose ya mwana na ye, Alain sko azo boya lobi ke mwana wana za mwana na ye, ata za mwana Serge oya bota. Mais Vernon, mwana wana ndinga bota makuna. Comment ils rama bana? Batia kokoro je batia bongo mais muta a perdant ezo tuba mobile na so ki Serge wana. Yango wana. Mais ozoloba yango wana. Comment bino bana lelo bozo? Mais ça c'est une destruction. Siko, est-ce que bozo yeba ke likambo ya mwana et ça likambo makila, c'est tout un avenir. Tout un avenir ya mwana siko mwana wana. Avenir nous a ndenge ni. Mais tu moment ki bazo sala plan on a pas passé là non yaya. Tu que bazo sala plan on a pas passé bloc bongo. Il faut qu'on koyi sanga eta. Maman tel likambo moso to ninga sala, biso to se péter to ko tika moso to kenda. Abota mwana. Lelo mwana 2 ans. 2 ans. Allez, on y a des caméras, moi, on a quoi? On tu vas pas mal. On fait quand même que maman yebi. Aïe, maman yebi. Sur les namoni que maman, les monter sur pelo yebité. Maman yamundi na ko lobate na obangela sko mo santu. Pour moi baba mi bana na ba comme cause na tension oncle. Na ndinga mabete. Oh, yaya. Est-ce que oyebi ke nyoso euro ya na via mo santu, za mtu na bino. Mais biso. Yo na om Sudan. Débora. Oui, non ko biso ko to. Manola. Yo, on va se likambo sila na okima. Noko ti noko ngam na yebi na lobi kaka noko na ko lobi aka mama. Yo kana yebisa yo na vie. Soki omoni likambo moko ya mabe, ndima bazo yo mutu mabe, mais dénoncer yango. Nandolo bamba sima noko. Nandolo ba Ndeko zo kende wana. Yeba ke okina tribunal. Au cas où il arrivait un problème et pas ya nièce nanga. Oncle biso ko tuleba sala makambo wana biso to yeba te mama pa yeba na ete moni mama mais peu importe Teresa tu yo maman azara na complicité na mwana yi comment oyeba te ou oyeba ki pe ozo sala semblant non ko ngana yo ka santu ko tu pa ndima kana zemi na sala constant wana atika ko ndimela ngai te est-ce que bien likambo yo est sérieux? Est-ce que bien sérieux? Mais là tu me fais voir que tu es une maman irresponsable. Comment l'enfant peut faire ça? Sors, Lima. Kende. Nous sommes tous comme moi, il est posé. Non, mais on te question. C'est à moi de te poser cette question. Nous facilement, elle sautait avec Serge et directement, comme une page d'un livre, à comme une allée. Ça, c'est quelle génération? Et puis, Teresa, Moninga. Quand on a eu ko swama na banyoka sika na zalaki makambo yo longola mutu na ngala kati makambo tu prends ton petit frère de l'âge chez Pierrot bokende kuna maintenant qu'est-ce qu'il est resté faire ici à mon obsession azali responsable ya banyesi dios yete qu'est-ce qu'il a fait il ne m'a jamais appelé pour me dire que non yaya awa famille zaboye mon sang tu boye tout ça non. Il m'appelle seulement. Et c'est là lui donne raison à Rosala sous-informé à ma situation. Non, est-ce que tu m'as oublié? Tu crois que Nani n'a pas c'est une honte. Tolenge moko na likambo na ngai natala likambo na nga te.
Kota. So calme, eh? Si, na kama makasi po na ibi yote na kama ndio utangi kombo na nga. Nga na iba ukana musika. Ah bon? Problème? Vraiment problème eza makasi mama na ngale ya me na na posa na vanda. Kwa li solo pete na linga ko beta ngo ya ko vanda kwa na so mingilo malembe po ko. Ozaka na quartier. Na zaka na quartier mama. OK. Ya kakasi. Voilà. Oui. Maman na sepele la moyo za gentil makasi. Mais papa zate hein. Oza problème na papa? Bon le kelene. Ti poli na ina moyo ka yo moko eh. Naza femme mariée. So c'était au lingo de confirmation. Naza femme mariée. Na yebi na yebi pe papa. Na mona epika musika. Maman, comme maman de gauche droite, sans problème oyeli. Te maman na tu na ndenga mabete hein. Omoni mbali boso na kota wa. Toza bato omoni biso bato to ko ba femme d'affaires ya maloba oyo okota na ndako bato batie ba caméra ekangi yo yo omoni na sotala ka ndako na ndenga mabe caméra ezate ko loba ngaza kama ada Mosantu nde sunai oh yebi Mosantu te yebi te nga en tout cas nga na quartier na ba na bato te so na bimi sino koti na koti akufi Bonjour, c'est un bon cotisation ou bien ça problème ni? Té mon sang doit profiter tanti. Si non mon yo lui mon sang to bandi kolela. Maman, na ebiso vérité. Ngaza na quartier te. Ah bon? Oui, naza musika, na salika tout de façon. Bala kisinga ka epanda na musika. Wanga na mona ka na musika na monika na kangi. Kana bina ya sukize solo le kana na monika na ndika ba dita yakio. Isa yo ngaza kama ya Mosantu. Maman, ubandi Mosantu ngukala na yibi ete na yibiso déjà. Mosantu ana aza obi papa ali. Oui, na yibi papa ali. Ah, na comprendre donc Mosantu nde moi c'est papa ali. Ah, yewana. Asa ni. Yo nde kone? Nga camarade na ye penza o elie Mosantu penza elie ngai. Ah. Okay, Mosantu azali na zemi. Na yibi déjà que ça boti. Na yibi. Omona mokilo to yebi lobi ya biso te. Okutana mutu ba msaza ndeko lupa koko sumo na vie. Komona obi mama oyebi ate loko te penza mama. Te na yebi ke Mosantu azali na zemi, papa la zoaki ye aboti. Moi ça papa là. Aboti déjà. Ndenga bongo. Mosantu lenga za bongo camarade na loka sali mama. Atanga mona mtema na wana sepela te. Mosantu abeti moninga coup d'état. Oyebi ke zemi wana o Mosantu azaki na ozaki ya papa lente. Ah bon? Mama tika. Ezeki ya mbali na. Hein? Mama tika to sala se. Mama oloi kombo nani? Tinga. Tena tuni kombo nani? Soko lobi. Omo zanda kunanga? Na yebi mama. Oyebi ko zanda kunanga? Kombo nani? Na tika kasi. Kombo nani? Georgette. Yo zo se samba je. Hein? Donc yo longue place ceux qui voient bien ko yebi ko lobi lamba bêtise et puis ogozi be courage akota tina kati anda kunanga. Hein? Yo zo saka nanga? Ouais denga le nini? Na yibi ke mona wasu wana zozemi ya papa le babota na papa le yo lingo balo makambo kwani babota na papa le te zaka mobile no mama no biso verte ntimela mona mosa zemi mbana nga Serge ise Serge sikoyo ande ko banga yo yo amoye bizate to monta kuwana mama tika mama na soki yo be likambo banda kala ingo sa matata yo baboyaka Serge ayokani na Judith kubinga mutu te mama na so signelo ko mo kubinga ko kangisa ngai yawo muso ide teke mwasi ndiko na mwasi ni mama likamba secret za la batu mbale soko mbatu misato za sous secrétaire makambo zebi sangiza mama solo mama nza Serge Yanga ndi mutapesa mwana moso nezemi oui mama do ti mwana moso na vanda na ndaku ya biale do bayokana bakosana na sifa ni ti okutu mama na ngai yo landela banka ko mona papa Lena papa Serge do bana makasi mutu azate oyo benga infimo mutu azate loba papa Lena na Serge baza na matata kwa nini Serge mobile nazo déclarer mwana na ye donc mobile nanga ya solo mama ndi mutu botisa fille wana mama Serge Yanga Serge ya do ba yuka na bango do aller zobale anima bebisa dibana na mwasi na ye pona couvrir mobile nanga
yango wana le mobali no kasi lera ketiki na ndako ale ndenga ko bokola mzemo wana bolingo komi makasi bakomi na bolingo ndi mobali no ko remarquer ke bakomi na bolingo makasi ndi akomi sikoyo ko déclarer mwana naye ki azwa mwana naye ale pa lobi azwa mwana na te po yita bokolise mwana mosanto aza mwasi naye ko to poto bandi wana yango wana mama yango na yebiso nyonso wana mama yo banda kolandela ka mobali landela kaka omona kandelo opesa na réseau okonukanga mama mais qui n'ont déjà opesa na transport na ki na vanda na machine aussi ka transport pe ba so de moteur oyo ça mama zwa courage et l'émission te pour likambo te zeki ya musika 2 ans déjà ba demi en réseau kende déjà ko te comme na mota chambre déjà oui yebe le côté na ki mama makasi tolenge moko na likambo na ngai natala likambo na ngate o natalisi kuna kologota epai lobi kwe kouta Yesu Mosantu le bana ngaki o nyoso na okeza lokuta démentir yango hier démentir. Non, attends, Yaya. Il y a à démentir na nini parce que déjà c'est vrai, on nous a informé. Et ça y a solo. Ce qu'il y a démentir ni. Vous savez mon nom ça connaît à l'été. Bon l'ami histoire na bino bien bon na bo sakani na famille na ngai. Sonia ndeni nga na okala quartier na zali. Soni. Vous savez Yaya, ngana zomono le scénario de basala kamba film. Na oka Sonia ozana nièce moko ya boy. Et on a que biso, tu es bana mutu na biso que c'est monsieur Alain Ndemukolo Zemi. Nandenge ba parents ba ya ba lobake to kondima nyonso charge to kozoya en charge ti to comme ça na suka. On va te rebalayer coutumièrement suki ndenge nini. On a accepté alors que yo ou accepté na yo que bakosa na bango yena camarade na ye. Monsieur Serge. Monsieur Serge, j'ai déjà boy. Mon balé moi yo ndena. Maman te ça ntongo somo yikona lobati ngomani mucho tata mwana ngone nani mucho ya kosi ya c'est ton ami mucho liyo ni mucho oui ai koko sate à quoi azana intérêt moté à manigancer pour que selon makambo que tala mosanto asali est-ce que beaucoup permettre na pena loba maman Zemi ezaki ya alerte confirmation kasi on ko ngana lobani claire na ko loba motika kasi na loba kasi bien atika kasi ko loba boy boyo kana muto yebisa bino vérité maman nyonso ezanga Zemi ezalaki ya alerte Zemi ezalaki ya Serge ngana zaki ko jour na Serge ça ezalaki au marié donc na comme na Zemi oncle azali na poste à protéger mariage na ye ngana boyaka Serge yebisi ngai to kosa Zemi eza ya Alain na yo ko vendre pas Alain yo bandozo so na ngana boya na mutema mo ngo muchopa kosi na nini mais ngona yo so ba yo muchopa lui na bisoti confirmation de to et puis grande sœur na mon dire ça moi les sommes au boy parce que à chaque moment celui comme moi salami Pierrot au banga basi au basi te non c'est non parce que non bazolo va pona nièce là kokota te na capacité non kokota na pas comportement boy tala mutu ngine motema ndima na ye alors bien nandima pour protéger mariage na isko yo vina on a ndima kite yende mutu attends ba émission yo bon ndimi na yo ozaki boso mo sa camarade ale ti yo ko basuna lengo ni balo bino na libo sala do yo po bino okay ozaki mo sa camarade na moi si musika nanga ngam omoninga moi si musika nanga ozo raison makabote na sini ozo raison makabote to makambo esa do a yo na fait la tabiru na bona moi si yaya na za beso na moi la musoma boy Mosantu. La paix de Pirou, je raison. Mosantu. Tu suis retombé là. Oh, tu vois. Yo, on peut te raison. Il y a fait mutabile. C'est normal. Ça qui mutabile. À combien na yeso mi biloko na ye? Ako mela na ye? Ako bina reggae, un peu de rap. À côté pas bibi. Mais sans moi si. Mas se permet. Maman na ngi bino. Kanga muna wa toba na tira so na yana ngai. Soko yo kia te mavonga ça que basi. Basi ne va pas basi. Quand on mavonga. Mavonga ngoti. Mavonga buzoba kaso sande yango mavonga. Ya nini? Est-ce que tu comprends là tout ça? Ndana comprendre buzoba au solution na quartier. Doni misa yo. Sikoto yeba na ndoko na onde to yawa. Mobali no sikondi nani. Ale.
Merci, hein. Merci pour tout. Merci pour tout. Même dans le Congo, ils ont la carte. Non, bah, t'es le Cameroun. Dans un autre. Dans un oncle, ah, il y a très longtemps ça maintenant. Non, pas nièce, ça n'a pas compris maintenant. Peut-être que passer ma boussole va pas ça monter. Ça il a mal. Akuya. Non, eza bayo ki mamunyo sundele ki bayo comprendre ki eze mezaki ya yo te. Mais oui, les problèmes expliquez bango. Mais les mamans yo pose zongo ka na facilité ka bozo mona normal. Est-ce Il faut comprendre que maman na na droit secret on te bombama aibi ki yonde aux acteurs responsables mamunyo so ayo ce qu'on découvre que zaki yo ta na droit aussi c'est chérie. Ko batte ki yo c'est quoi le problème bona bo. Maman so zongo ka bongo le kiska bongo. OK, c'est bon. On va chercher une solution pour ça. Ça va? Ok. Bible ici. Bible. Nani wani? Mama yakota. Kata. Boni bino. Sifa. Kata oui. Boni. Ma. Naleka. Yakota. On kana Liza. Te sifa na ipa no bosa ninga. Yapanda na Joyce kamera. Sifa, il est comme le moment là où tu es beau. Non, il va faire. Comment vous dire que les Canadiens na musika na pesa mbote na bi tantine boni kanisa. Na musika pe kaka. To puta na payment to sema kanisa. Ben na musika? Oui, bah. Donc moi na biote donc. Oui, bah. Ko batnanzira pe ka pesa. Bato buke na nzira yango wana. Mais faut que ça la to kangalise ba biso ba kangalisa biso facilement. Pona ko koido pe na vie Baba bongo ta. Moto amoni balobi boye moto ya kusunga moye baye ezate. Yango wana saka amoni moto bonjour. Bonsoir. Aja mona. Pa wana bomba ka les rations. To yo mana. Nengo ko na Sifa. Ngai ni nazabu mama. Yana ukisomsho lite. Omoni tena bibe. Nzamba zolo mama. Soko moni kiboko izo chingo nzama bekata. Loko angapi nazana munga uzama kambape isingeli na kata. Nzamba zolo balanga iso na lali kaka. Usana likambo na sutuki. Kaka lunge Sifa. Yona yebo bomona na bemba mapa. Mama, tunai. Njambe te yo ko boya makambo yo njamba saka na mobili yo ko boya ntina nini. Mais allo bamba monga na yebi ete mona elongi na ndenge. Mi pona ngengo soko. Moto yo atambali bandako buke mbani na akoti te. Akoti abe bantina nini? Wana te yawe ya komba moto atindi yete. Mama. Takai mona nanga. Siko na kilo capacité na biso na capacité na capacité likamo ezokomela nga boye me na nga na yebi yango nyonso na za informer na parce que bike ko lukama mo sala loba kamba ngoni mama yo pe nga siko na za boye ninga na wana ni oyo jo kata kale ko wana na ngai mama ilo mo sala. Mais maman loba pe kamba moko tsanga kolote mais allo bamba mona kitsa motema ndeni. Baka na no bola kana motema na. Allo bakombo nanga. Il faut le bamba mo likamba. Aye on parle bana. Mama Sifa za show mama na intéressé na wana yo. Mama camarade na ngai. Azena mobali na ye. Na kota na ngapi kombo eza mama beti kwa to sula to akabiso misato. Camarade na nga azaka na zeni mobali mo be Serge. Mon camarade na kombo na ye Musanto. Serge wana zena mwasi na ndavu mama Lea. Siko ye Serge ande ko banga mama Lea. Awo mona kaki suka mimi Musanto. Wana zana mama Lea wana mosa ndako. Mama Lea watu wolo ba Serge watu. Lea o ya Serge. Ya Serge mwasi na ndako. Desiko Musanto lo komena na zemi na ye mama. Nde Serge siko atala kikali. Za Serge ozo bazali bungunene. Serge wana mwasi na ye ata. Serge. Yo yebi Serge. Maman Serge camarade Alain te. Là non pardon. Serge mobala Lea. Bongo Musanto mosa nani? Musanto mwasi ya Serge. Basi mi bale ye mama. Bale mama. Lera Monica komina zemi atalike. A protéger pe libala na yekuna zobanga po ekobeba aye ko solola na ale ale abima lokwa ye mobali ya Musanto
wana mosanto yango nde makango na ye na tofanda yo nzima makamsu na yo kakanda yo lokola za camarade fi wana atindi ye sikoyo po ya otumisa motema na nga ye linga ya dementir yango aya kosanga yo linga ya kodementir yango yo aya kosanga boyoka na camarade osiba bongo likambango za bongo alobi bien fi wana za camarade na ye eloko kosanga bayoka na popo ya kosanga na nga na rombo yaka na no awalija mama na ngai yo kamoto akendela likambo na ye mwana kwa kezu kote ikati makambo ileka ida yo makambo ile kaka moseto za kamara na mama masala na sepila na ngote santo wana makango ata sage sikata sage alobi te ngai na mwana na jamoso yo na temi izate yo ale jamoso yo obomba na kati ya ndako na yo wana yazaki na temi azaki na kena kokanga porte yana kena kokanga porte kena kokanga porte explication eza bete yo ofuta masumo mnyo amoni moto eyebisi yo likambo wana moto alingi yo mpo biso tobengaka besongisongi kasi mosusu ezala songisongi te ezali moto oyo amoni te akende na mabe alingi te bible elobi nini loba mpa na ngai liboso na te akende ezala lolenge nini te boni abe hau pardon motema ande eza koza ya kozika motema eza ya kozika ninga kufa na nga pamba ngai nazala mama katolike nazamela makambo oyo bepesanga bana motema na ngai eza ya kozika loba makambo za oyokete siva babongisaka mpe likambo bongo te balandaka likambo na yebisa ekasa loba mosanta omuta tindi ya koloba mosanta yango nde mwasi wana oyo osakisongisongo oyo kofunda ngai na jo boye bokende na boloko botale makambo ese eleka sikoyo oyebise kwa tumbole pota to ndeni yo yebi likambo yo kama lokola nga siko mama esepelisi nga te osaka yango nde mwasi wana oyo mosanto akamaradi na ngai ye wana oyo ajemi oyo azalaki na oyo azalaka na jemi wana mwana asakola mama la reine de sabat mwana de akola 2 ans déjà yango déjà kola sikoyo jemi ezalaki ya tata alete ezalaki ya papa alete ezalaki ya serge sikoyo bolingo sikoyo ekomaki lere bakomi kofanda ndako moko yazalaka mwasi ya tata alete azalaka mwasi na ye te moningo adwa nde mwasi abombisi ye sikoyo fala yebisa sifa vérité alobaka te eza buzoba eza moto mabe eza buzoba yo sakrifie bolingo na yo likolo mwasi aza na ye yo te wana mama est-ce que ça a sens sika bango na yeba bango siko na ale na serge ezobela te ezosimba te bayaki kokoma mwasi na mobali biso tokendaka wana ye alobaka likambo mwananga azalaka te mama biso tokendaka totombwi kuna tata wana bomomo epi fia na vanda ya otala biso na kospuike sifa nde siko azalaki moto mwasi yango aza ndoki yalingaka nde tata ale soko oyebi koza no régime des oyo livraka no mai na république démocratique du congo ondimaki kasi koya koprédote nga pourquoi ondimaki tosomba biloko ya libala ekoma ntina niveau wana lokwa yo oyebi korésiste te pourquoi alain oza koexplike nini natombola te nga na bamba nasala nini pardon alain pardon nasengi yo ale soki ezalaki nga yo olinga nzimango olingaka ntima pourkoi bino so bosema mpe bolinga bato bapardone bino na facilité kande bepardone yo pardone soso oyokenga nga sifa kande bata toso biloko o yolinga pardone nga yebisanga te yolinga pardone nga il y a bavérité mosusu bavérité nini moyena biso yango eza te wapi mais un jour vérité nini okomprendre ya coutume na bino nde kosinya yo ifo kenda kobimabima na basi yebisanga te coutume c'est quoi coutume? Ngana limbi so sifa pardonne-moi. Allez yo, yezemi, ngapilili. Ngapilili. Sifa to bala non, sifa boye. Yo homme sérieux, ngapilili. Ye kuna comme nazem ndeni. Wana mama. Ngai na joka mani pa biso tokendaka kuna te. Wana mbula mi baya ngo elekiti yango wana na mwana na ngai. Tata le. Mosi wana be. Akoloba nini? Obela utumbe. Mosi obela utumbe. Mama, yo yaka njambe na likambo te na ute moto alobaka te mama nayebi problème te mama ngai naza inosa te njambe yo mpe kuchi akoloba ndenge nini mama avie ndako mosi wana aviaka nde avie ndako papa serge amayele te alango po ande alobaki te keno sel zola ye ndako otika ya vandaka kuno ondima ya kovanda ndako no poido yo protege libala camarade no me yo moko ekufi
biki te nzambe kutongezaka nde boye nabimi mpe awa nalapi naosango esute na tika napesi yo merci. Serge, ozaki nga penda zoba bolole vraiment ti sikoyo so na vandi yango ndima teke yo moto okoki kose comporte bo bambula nyonso oyo tovandi nga na yo depuis obalanga nakanisaka na bala mobali oyo navanda na ndako moko mais nzokani na bala na ndoki. Vraiment, papa, je ne pas merci. Oui, quand na sala effort mon côté. Na fana ndako na sala effort mon côté pour ne baba vie na yo sala kanibanda. Na kenanda ko nganga te na luka prophète te na luka soki nani te pour na yeba makamuno yo salaka. Na fana ndako nyonso yelanga na ndako. Na sala effort te. E yelanga na ndako. Pour na la soki na mwana nzambe. Serge. Kaka na kichi ovanda wazi. Ofinga ale oluba nyonso yoko yikoloba. Nzoka ndika ale andima bo soto na yo, andima bo salite na yo, andimi alata yango pour couvrir yo. Mais aussi c'est l'opposé awa. Kaka place yo vandi oyo. Mkolo yo bisanke ale sente mwasi moko boy atie nanda. Ka ovanda ka place yo vanda oyo. Bisou. Pona nga na ko konti ko vina mbale modelo ya yote na konti ko vanda na mbale jar na yote po soki nazo lala na yo na olamuka na yo o sala mabe alors pona sala yo mabete pona misala pe mabete na préféré na kina oh mala toke wanda mesala papa Serge na otika nanga to ngana kei yo tikali awa hein. Donc tu oya ko tika ngana libala oya ke boss mkono ngana ko kambisa kana ke yo remplacer ngana libala do susino ya ngwana limbisanga Serge j'adore na membre famille na yo hein Aza Argentina ya ngwana za suko vande suko yo zo kelengi mino ezo bimati awa kulikete na chombeli na moyi makasi oyo OK obina no esprit na ngana minjo nena vande obina obi esprit na ngana tse komi wapi ngana za esprit na ese komi maluku. Donc on a quoi ça na minute on a mon away batelo na ko sara batelo mnoko no wana OK ozo na no batelo na ko so fiotra mbanga no awate Serge ngana yo to kuta na tribunal divorce oyo ozai ko bangela et salama siko osaki no rera pamba. Alors que ce que tu as dit, c'est que avant. Il y a comme le boité. Mais ngana yo, to kuta ngana na tribunal oyo bangaka. Le lobby ngana to kuta na tribunal. To signer ba mikanda. J'ai tellement. Et kosi mangati na ko mo kele. Kosi lo bana mno kosi mbate. O mo nzoto za suna droit na ngote. Lo bana mno nzoto za suna droit na ngota tamukete. Ko ça les ressources aussi na nzoto te. Na yebi ke na sali nyonso ya mabe nga mutu na sali mais c'est pas la peine de le tribunal je suis prêt ya kopeso nyonso oyo yo olingi sauf divorce le ya pardon oza pa opesa mwana lingi nyonso iloko ngai na besoin na minute eza divorce donc pesa nga divorce te yango kande na za pesa na juste tellement Boniko? Boniko? Non, même si ça doit être tout au côté. On profite aussi de ce qu'on vient. Et autres, ok. Quand on a bien, ok. Limbisa.
Merci. Alain, premièrement, nous représentons nos bases excuses pour la façon dont se comporter dans le temps. Après, nouvelle bana que au tient mon sixième. Alain, aux hommes de l'année. En fait, si tout ça, les bas, ni tout le monde a été toujours là. N'a qu'au pouvoir s'en être tout. Si même non, lingo carabon, ce qu'on attend, on en a. Au bolingo, les a coupé la macasse na motema. N'a qu'au digérer l'eau qu'on a tout ça, Alain. Malheureusement, au yébissé la vérité. Au bandot, le bango kana monoko. Si fana ko expliquer on a la vérité, mais enfin, na yo la vérité on a monoko mutu mususu. Oyo bombelanga oboya ko yebisanga. Oyo yo ondima relation na biso mbale ko tia en péril pona makambu ya yote ya mutu mususu. Chérie, est-ce que yo connaissez sacrifice yo saleli Serge? Serge sabelango yo. Yo ndimi ngana toka bwana pona bomba secret ya Serge. Nandimaki tengano toka bwana. Oui chérie. Non non. Oui. Ondimaki. Chérie, soki ondimaki te, olinga ko vandisanga ke sifa voilà makambo ezabo. Nalinga ki na comprendre yo Alain. Mais yo tikinga boy. Au monde na vie, hein, des fois il faut savoir toujours se mettre à la place des autres pour agir bien. Il faut mettre dans la place où on a nazala kiwana. Ce que zaki yo Alain, agissement no linga zandene. Yo yebisanga na yo répondre nga yo ce que so ezaki nga na sala ki act wana. Yo linga sala ngani. Yebisanga nde na yebeli yo. Eloko ebomi yo. Hein? Oso kita ko lokanga ite. Mais ça qui yo patienter. Na yebisa ko vérité. Non patienter ndenge. Ondaki non non sifa ondaki kotikela ngai temps natikela temps comment Alain on maintenant découvrir vérité yo vandi singo zotala ngana kati ya misu boyenga mwasi nozo yebisanga ke otie mwasi musuzemi na digérer ndenge ni Alain na bembeleza yo de toutes les façons oui na linga ko déjà mingi oyebi na koko bondelo te na sepela pona acte oyo sali ko conjuguer on a passé Alain ozaka mobile na non oza mobile nanga opesa nga chance te Alain bon ko ils en a confiance nga moi sino yebisanga vérité yebisanga likamni yo yebisanga déjà ba mbongo kombe kotaka na bimisanga libanga ba kopo bando sala yo moko est-ce que yo ka lisolo pas Serge na betele ke Alain koti mbongo ki okende na yo otikanga na mwasi na ndako oyo mon amour c'était ta décision ndimaki mabenyo se utipana OK na boité mais yo pendima nalandi yo combien de fois nalandi yo combien de fois na bondeli yo combien de fois mais ça qui yo tikela ngatan je vais te dire la vérité mais ça qui yo tikela ngatan la vérité mon doigt ne me touche pas s'il te plaît ne me touche pas celui moi c'est dans côté awa pour tout simbanga boy c'est pas bien OK je te dis Sifa Oso Kenya, on l'appelle la Tikala, dans une vérité. Vérité, ma Serge, nous découvrons que nous avons innocent. Nous avons bon pour protéger le mariage de Serge. Mais je savais qu'un jour, nous avons expliqué. Parce qu'il y a un thème libanga. Non, non. Parce qu'il y a un thème libende. Un jour, nous avons expliqué. Mais au Goya qui Kolokangai, tu étais parti. Oui, c'est bien. Au salaire pour protéger la relation avec ta camarade de Serge. La boïté. Siko. Tu connais c'est une belle question. Donc, yo préféré Mouninga. Donc, Mouninga va être double bord. Et le bata maman nanga. Double bord. Asana moi sine kuna ndaka boy ko sa relation na e azu ya makangu do ye alia ka minga lingi nyoso ezala ya ye. Mais yo nzimi ko bebisa kaka moko na oza nango. On protéger camarade no. Siko to suki wapi ye bisanga. OK, c'est bien. To suki wapi.
Sifa, tu étais parti. Au Tikinga Awa, na mon centre. Bisomi balé, laisse-moi le temps de parler. La chambre quand le roi yo lingara basi bazana moi sima donc obungi ke wana sa moi sa camarade na yo te tozo loba Alain s'il te plaît. S'il te plaît. Bon, en fait, je n'ai pas le temps de discuter avec toi. Mais sache que... Oui, Nicolas, moi, sa camarade, non, parce que Bassi Nanzela Bazate. Eh, Alain, tu m'as jamais aimé, papa. Ce qui vraiment est loco bolingo, on n'est pas yo quand on a monté mananga. Et que yo pensa pour banda yo quand on bon pour nanga. On ça ma camarade sur ça. On ça mon dit. On est la balade. Asa foyer né. Asa banane. Capé la balade. Et après yo. Capé la balade. Yo bala. Moi ça moninga. Bah informons bien. Na moi ça moninga. Te na tout nika cité. Yo yeba ko sala choix na nzela te. Olinga moninga c'est le choix pour yo zoyer. Moi ça moninga. Si au bébé c'est une relation bozaki na yo na Serge, tant de mokomi. Moi ça moninga o linga ko protéger. O côté si sous ranking. Sifa, nana mama bien na mutuna. OK? Bien na zabo, na za déjà interpellé la justice. Mais na ko informer bino surtout que moi na oyo mon centre bota à moi nanga. Parce qu'il a déclaré un état civil. Na bala mon centre légalement. Na mema un état civil. Zamo to tsape pour ngana ko banda to vivant na kana mate. Uzu tout tapé to le mwana na mwana no taza mwana Serge. Obosa. Nga banda to banda no pena kanga tete malgré pilil mais ba pilil pena no mais chaque jour te. Kanga ma pété hein. Uzu tout tapé le mwana te. To bota so to balani. Eh Alain. On dit mais bolingo ne beba boy. À côté de ça. Merci. Je suis déjà marié. Merci. Anna, c'est à moi que tu dis. J'ai déjà parlé. Maman le baba. Non, boye bi bateau, vous en avez bien fait. Un jour, boye baba. Les lundes na yebi qui est à la baba. Mobile na bando la nene na bando la mukane na bando la mbele na ndo skule bilama na ndo sa elinyas. Nzamba pambo. Et l'avenir nous réserve une surprise. À cause de mon imbécilité, je perdis l'amour de ma vie. Mais pourquoi tu dis ça? Pelé. Je me veux, je me condamne à 100%. Sérieux? Pelé, je te dis, je perdis l'amour de ma vie. Je blague pas. Mais qu'est-ce qui va pas pour vous? Sois un peu explicite, mon frère. Il y a quoi comme problème? Oui. Boubou, je suis là. Tu te rappelles, la leçon on l'avait dit là. Moi, c'est dans ça, ma compagne. Il y en avait beaucoup, mais laquelle, juste? Celle que je n'ai jamais réussi. Il y a pour soyez dans le piège. Celle que je traitais d'orgueilleuse. Celle que je traitais de moins que rien parce que, tu sais, moi ça me dit. Moi, s'il ne peut pas monter sur moi, danser sur mon nez, c'est pratiquement impossible. Pelé. Je voulais faire taire à cette fille. Moi, je suis le roi Salomon, on ne danse pas sur moi comme ça.
Joue pas de moi comme ça. On a engagé ma peinture dans le patron, PDG, tout ça. Hassan. Accorger. Pardon? D'accorger la fille. Et plus grave. On a moni. Oui, je n'ai pas dérangé là. Niveau papita mon amour na batou. Télé. Bapé ça quand tu rendis à ma camerouna. Je croyais qu'elle était corgée, batikaye, mais mon akenda ça la vie naïe. Tout comme mon amour ça comme la chaise. C'est pas vrai. Tu peux imaginer. Je le veux tout ça. Là, ils ont imaginé, ils ont raisonné. Qui m'ont gagné dans comme si moi là pourquoi vous? Pourquoi continue des bouchons très loin jusqu'à ce point-là? Je ne savais pas pourquoi comment tu l'as livré. Je ne savais pas. Mais tu envoies des gens sans contrôler, beaucoup ça n'importe quoi. Cette fille-là que je l'entends chercher, cette fameuse femme-là, les fantômes. Betty ça me témoigne dans la vie. C'est la fille de Betty, comme si c'était un niveau chez soi. Blette. Je me sens sale. Non, Bobo. Non, mon frère. Donc, tu vois tes réactions? C'est plus que l'imbécilité là. Non, mon frère. Là, on ne partage pas le même avis, non? Et pourquoi tu souffres? Elle était là. On travaillait ensemble, je ne savais même pas que c'était elle, la fille. Tout ça qui est là, c'est qui on a bureau, elle était là, j'étais là avec elle. Je ne savais pas que c'était elle. Naïbalité de mon impression, on a le cas tant d'années, s'il faut même le dire. Merde. Moi, j'étais un magicien, j'allais laisser. Mais, voilà. Nature est pessier, récompense à valeur. Non, c'est pas possible. La loi de la nature, mon frère. Je me fais. Qu'est-ce que tu vas faire? Demande ta mère. Comme ça, tu verras le monde que chaque jour avec les dégâts au Yosani. La famille n'a pas au courant, ils m'ont chassé. J'étais là-bas avec mes soeurs. Ils m'ont consenti. Non, mais dis pas ça. Ça n'a pas si comment la Kitty. Ça n'a pas si la fille allait. Donc, toi, tu vas aller chez la fille là-bas, tu jumps pour sauter. Là aussi, maman, passer, ok? Bonjour. Toluka Muchopi. Muchopi, papa? Oui, Toluka Muchopi, on a besoin de la part de qui? Oui, juste c'est je nomme Toluka Itaka. Ah, ok, merci. Azalagawa. Oui. Bonjour. Ça va? Juste téléphone. C'est la police judiciaire qu'on a besoin de l'eau. La police, monsieur. La police. C'est sûr que vous avez connaissance de documents. Juste, il y a un conseiller à temps, juste, vous avez connaissance de documents. On a besoin de madame Chopi. Bon, c'est toi qui es le responsable. Juste, ça va faire privé, il y a mon code. Le boy, papa, ngainde, ou quand on a conseillé pour la terre, ce qu'on a besoin d'aller, on a parti à l'administration. Ah oui, on s'est interpellé pour la démonstration camionnaise. La deuxième maman Malukuta, on va bien s'en a besoin d'aller. Madame, madame, c'est respecté. Justice a besoin d'aller. Oui, madame Léa. Oui, ma Kamolobaki. Madame,
nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo